Omoni ba événement tout ozosala eza ba sacrifice. Moi j'ai prié Dieu, Dieu m'a confirmé eza ba sacrifice ya monde ya molili. Bazo sacrifier nde bato, eza ba sacrifice. Aluki ba faible, aluki ba faible mpo ye akoma fort. Po ntango bambeka wana ezokende ye mpe azosala avanda na ebonga na ye, eza ba sacrifice. Moi j'ai prié Dieu, Dieu m'a confirmé eza ba sacrifice. Sikoyo soki tobi tozonga nsima na année 2021 na direction Matadi Kibala, événement mosusu esalaka maka mbula ebetaka makasi, oh, câble ekita na se, bato bakufa ebele. Na 2022 et se répété suka toujours direction ya Matadi Kibala, bato mpe susu bakufa. Sikoyo tellement 2021 2022 elanda na 2 années à partir na bato mpe bamonaki yango déjà suspect, nde sikoyo bapemisaki baye sikoyo kosala sikoyo na ngambu ya Njili na 2025. Sikoyo pourquoi soki tolandeli 2021 2022 na 2025 etombe kaka bamort kaka ya liwa ya mbula? Eza basacrifice papa. Na 2021 ngai nalobaka te, 2022 ntango esali naleka na écran naloba na bimaka mbo esali eza basacrifice. Ntango hotel ya bale eza place na mboka, eza place na commune, eza place na environnement. Troubles du système immunitaire, chute de tension, maux de tête, fatigue, perte de poids, frigidité et diarrhée. Dites adieu aux inconforts et retrouvez une nouvelle jeunesse avec une tasse de Maxi Bien-être au quotidien. Une solution bio composée de plantes traditionnelles, 100% naturelle et reconnue pour sa vertu. Une formule adaptée pour hommes et femmes. Depuis plus de 10 ans, le Maxi Bien-être Café renforce le système immunitaire, restaure la fatigue physique, améliore le sommeil, aide à stabiliser la tension et la glycémie, nettoie les reins, soulage l'hémorroïde et la constipation. Chez les hommes, le Maxi Bien-être restaure le dysfonctionnement sexuel, l'impuissance et l'éjaculation précoce. Maxi Bien-être est disponible partout dans le monde. Passez vos commandes sur www.maxibienêtre.com. Vous êtes nombreux de nous suivre partout dans le monde, mesdames et messieurs. Je vous dis bonjour, bonsoir, ça dépend à l'heure à laquelle vous nous suivez. Merci de nous faire confiance. Merci à vous tous qui nous accompagnent toujours. Un bon boulot que nous essayons de le faire parce que recevoir des serviteurs de Dieu ou des servants de l'Éternel, c'est pas une mince affaire. On est là pour trouver des serviteurs de Dieu pour édifier le peuple de Dieu. Ne va pas dépeupler le monde de Mokili et puis qu'au peuple monde de Nzambe. Alors, sur ce point, je dirais merci na bino nyonso bolingaka biso, oyo botindela biso ba commentaire, bosoutenaka biso na ba appel. Merci également à la grande équipe qui nous accompagne. Merci à Joël Tsoki derrière nos caméras. Merci à Pasteur Freddy Tsoki de retour à Kinshasa et Femme Tamar. Donc de l'autre côté, Bakendaki et les cas qui kitoko mingi, tous la célébration Pâques, tous les sous montagne awawa na Showbuzz, il y a un grand rendez-vous avec Femme Tamar et les autres artistes. Merci de continuer de nous faire confiance. Abonnez-vous très massivement lorsque vous cliquez s'abonner, appuyez ou cliquez. Évidemment, il y aura une cloche qui va sortir, tu vas être la première à recevoir de notifications. À chaque fois qu'il y aurait une émission en ligne, mesdames et messieurs, n'hésitez pas à appuyer sur la cloche pour avoir de belles émissions ici sur notre chaîne. Merci à ma partenaire Nanganyos, donc de tous les temps, de tous les jours, les bisous. Yemokonde les bisous. Merci à toi, merci à mon major et sa femme, son épouse, ainsi qu'à nos enfants. Merci à celui que j'appelle Toto Joe, John Zeza, ainsi que à nos belles filles, donc notre bébé, la fillette, ainsi que notre yaya, oh, déjà Poussana. Merci également à celui que j'appelle le vieux Pichen, et sans oublier Bakwa, le grand frère, donc Gilles Bakwa, de tous les temps, de tous les jours. Merci à toi. Vous voulez jouer au billard, vous voulez passer des bons moments, là où il y a notre staff billard, le temps pour nous de se délasser, de prendre de l'air après les boulots, after work, juste sur Prince Kasavubu avant bloc, donc entre Bakayao et bloc, on est juste là. C'est là où on prend notre temps de se divertir, de jouer au billard, de prendre un peu de jus ensemble. Na bateau tokuta na bango na staff ya bato na tangi ba maître Junior Libende, bateau nyonso en tout cas outaki poto ye olingo beta pena billard place à bien juste là na bloc. Vous ne serez jamais avec notre professeur Azarana Bisso de tous les temps, de tous les jours. Voilà. Aujourd'hui, c'est notre invité. C'est le prophète Papy Israël. Alors, vous le connaissez déjà, c'est pas une figure ya kobunga na monde ya média, mais pour moi, ici, c'est une première. Alors, j'aimerais ensemble avec vous te découvrir invité na biso ya mokolo ya lelo. C'est vrai, il a un parcours. Ndenge nini asala akoma prophète ebotama kaka te, aza moto ota mosu aleki mpe na banzela moko boye na bavie. Alors, un peu de son témoignage, on va essayer de parler de ça et puis parler aussi de la question d'actualité, bah, catastrophe naturelle ezoyela biso. Mais est-ce que il y a quelque chose, est-ce qu'il y a des hôtels où ils ont bâti pour biso tout le monde a pas ça, est-ce que nous devons détruire ça? On va aussi toucher les points des hôtels et puis na éviter ceux qui ont la même en bas faire TikTok. Donc oyo ezoyinda na babi Gaz Mawete akomani kosala ba partout. Donc on va essayer aussi de parler de ça avec l'homme de Dieu. L'homme de Dieu, le prophète Papy Israël. Très bien habillé, bonjour et bienvenue. Bonjour Papa Brad. Bonne santé. Santé za malamu na ngolo Nzambe. Très bien. En tout cas, kuma biso na prière pour tokota na belle émission. Adonai tokabi émission na biso de début jusqu'à la fin entre tes mains. Toi na posa lisungi na yo. Molimo mosantu yaka okamba biso, molimo mosantu ya les cas orientés biso de début jusqu'à la fin, il y a émission oyo, car la Bible déclare tous ceux qui sont conduits par le Saint-Esprit sont les fils de Dieu. Sois au milieu de nous, menacer tout où ils ont été, que cela soit anéanti au nom de Jésus Christ de Nazareth. Amen. Amen. Voilà. Alors, motu na nga liboso, nayebi ke Nzambe moto azokumbela biso émission, émission ekotambola mingi ba partout. Ntango mosusu ebele bato balandaka mpe bayebi yo, mais badécouvra parcours na yo te, histoire na yo te. Ezalaka ndenge nini mpo lelo baconsacre yo, baordonne yo pasteur, évangéliste ou soit prophète? Bon, merci pour la question. Parce que ebele mpe bayebaka yango. Malgré tous les carnavals émission, mais c'est la première fois poser biso question oyo. Oyo bayeba parcours na biso, comment tobongola motema. Papa Brad, ngane naza boye na année 97 98. Bon, avant 97 98, tant toza bana mike, tobanda kokende église, mais tobongola motema te, eza lokola tant boza bana mike, ba parents ba okende prière, ba otika bino bana na ndako te. Ba banda komema bino. Bazomema biso. Papa, maman, na bandeko mosusu bando prier na, à l'époque là, bando benga kombo ya KDC. Oyo lelo ekomi KDC. Na KDC. KDC, mais à Ah, l'époque KDC. là, bando benga KDC. Ya Donc, Zaïre, bando quoi. kende na KDC à l'époque là, na kala. Ok, nos prières. Mais conscience na nous. Ezwami te. Ezwami te ke obongola motema, oke prière po baza ko forcer bino na makasi. Bosokola, faut oke prière. Osali kaka oke prière po lokola baboti ba okende, yo mpe faut okende. Mais tozalaka ba chrétien te. Mais na yo kozwa sikoyo décision ya kobongola motema na année 97 98. Nazalaka na problème moko ebanda odéranger nga na vie. Mais problème wana ntango ezodéranger nga, après je me posais des questions, pourquoi ces problèmes? Après un jour nayoka mongongo, mongongo ezoyebisa nga nini, ba problème oyo ezolekisa oyo, il faut koma osambela. Eza ba problème financier, libala? Ezalaki ba problème moko, donc soki olali na butu, omona ba menace moko ya mabe. Oh. Ba force moko maléfique. Ba force moko Donc, ça, tu maléfique. peux bato baza wana. Ba force moko maléfique, ba attaque, hein, vraiment ya molele. Je voyais comme c'était ma mort, mais naoyeba te nakokima wapi, hein, osala nini, donc, mais bon, ba problème wana ntango eza kose répéter maintes fois, nazokaka mongongo ezoyebisa nga luka église koma prière. Mais est-ce que okotaka banzela moko te, to mosusu obombe? Nakota nzela moko te. Otikala okende ata na baninga koaccompagne bango te? Depuis ngai ntango na païen, je ne croyais pas au fétiche. Na païen, na monako na bala, ah, va baventure wana, nando ndima nanga fétiche te. Eza semence ya Nzambe oyo eza epa moto egangaka, hein? Avant même obongola motema, ezoganga, etindi oboya makambo mosusu. Na motema na nga, je croyais toujours que Dieu nde aza le tout puissant. À part Nzambe, Satana, badémon, babiloko wana eza baje moko ya mike mike. Donc étant que na bando ndima ngo te, na okende nzela mabe te. Donc, D'abord, moni qui s'est raté? Na ndo ndima ngo te. Ntina ya païen, na ondima na makambo Malgré ya oyo bayino kisi te. baboki na yo, mais Bon, Naza mutu moko boye. Bon, moi mutu aza na elembo ya Nzambe. Hein, Nzambe a préservera biso na ba makambo tout ya mabe. Mamasanga ba biloko mosusu naza pe na vie wana te. Omoni ko masanga ou kolangwa boye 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 boye. Bon, naza vraiment na vie wana te. Et tant que kaka nano opesi ondimeli Christ comme Seigneur et Sauveur te. Oza déjà païen. Il y a des païens oyo atambusaka vie na ye bien. Mais andimeli na Yesu lokwa mokonzi mpe mobikisi. Ayebi kaka oyo eza mabe, oyo eza malamu. Eh. Ok. Aza ne païen, mais omoni na mabe, omoni vie ya boye boye. Sikoyo eloko ezangi kaka andimelaka Yesu comme Seigneur et Sauveur. Donc moi j'étais comme les païens là, naotambisa nanga vie nanga malamu. Mais eloko sikoyo ezangaka nandimela Christ comme Seigneur et Sauveur mpe nazwa baptême. Très bien. Eloko sikoyo ezangaka yango wana. Mais marche ezalaka bien, bon makambo tutu ezalaka bien. Sikoyo ntango naye kovanda bo nabi, ah mais pourquoi mongongo elobelaka nga kaka? Après nayaka kozwa décision nde nalukaka église moko na kala, nde nakomaka koprier na église ya Crisco. Crisco. Crisco, Crisco, Christ notre compagnon. Ah, ok. Crisco. À l'époque là, na kala ezalaka mingi mosusu bana bazoki kotanga na bainternat. À l'époque là nazalaka na internat na Mbanza-Ngungu. Ah. Na Mbanza-Ngungu nde na banda koprier na Crisco. Ah, ok. Donc parcours na ngai banda nde bongo na Crisco nde nde toyo kozwa baformation comment prier boye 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 na baformation mosusu. Ntango sikoyo naye koya boye na Kinshasa nde nakoma sikoyo koprier na église La Colombe et pas le pasteur Roger Mopati. La Colombe, c'est précisément dans le Super Lemba. Ok. Na Super Lemba kuna nde tokomi sikoyo koprier na église La Colombe kuna mpe nde toyei kokoma baserviteur oyo toza jusqu'à présent. Donc parcours eza yango wana. J'étais païen, nayebi Nzambe te, mais Nzambe ayebaki elembo ne eza kati na ngai. Très bien. Nzambe ayebaki un jour je serai prophète. Malgré l'ennemi alukaka détruire vie na biso, mais Nzambe abanda koprotéger biso po ayebi ke toza na mission sur cette terre. Omoni papa Brad na webi biso eloko moko, les gens ne comprennent pas combat ya Satana na Nzambe so bawelela nini. Obi combat Satana na Nzambe obi bawelela nini, bawelelaka ba âme. Ok. Satana aza na posa ye pa gagner ba âme ebele. Nzambe pe na aza pe na posa ba âme ebele pa sa ya nini? A gagner yango. Parce que Nzambe ayebi ke tango a gagner ba âme ebele, gloire, lokumu ezongi epa na ye. Omoni même bato baza ba sataniste, bato baza ba sorcier, bato baza na aile wana jusqu'à présent Nzambe aza na posa na bango un jour babongola motema bakoma ya ye. Omona Satana pe côté ne pe bakobengo prophète, bishop, kombo nyonso posa eza nini? Apengwisa yo asa ni a gagner yo koma na aile na ye. O remarquer na aile ya Satana eza nini? Lelo bakoma kotia mbongo en jeu. Batie mbongo en jeu po kaka un jour yo po koma ya ye. Omona donc bitumba Nzambe tozwa ba proposition ebele. Oh, na yo moko pe. Ba proposition eza ebele. Ke yaka zala na aile na biso tokosala boye boye mpo na yo, tokotongela yo, otikala no prophète, mais dans le secret oza no mutu na biso. Tokosombela lupango église totongeli mpe yo okomi otambola monde entier. Donc Satana ye mpe mposa eza ni aganye ba âme. Or sikoyo soki oza mutu oyo oza mingi matérialiste, ozala gagné. Ah ouais. So oza mingi mutu oza na molimo ya cupidité, ozala gagné. Il y a beaucoup de gens aujourd'hui, papa Brad na okoso te, ye mona motema na ye ayebi kaza su na Nzambe te. Nabungisa na nga déjà Nzambe ateyaka na ye, asalaka ne nyonso, mais ayebi ke parce que ndenge eza boye tokokosa mokili, mais conscience ya mutu okosa yango te. Très bien. Il y a beaucoup de gens toya te to juger bato, mais eza juste kaka tobeta lisolo ya oyo mpe oleka nango, oyo mpe biso toleka nango. Oui, oui. Donc bitumba oyo eza na mokili oyo, oyo Satana na Nzambe babundaka, eza nango na mbongo te, eza mituka te, eza oyo biso tokokanisa te, eza ba âme. Donc Satana aza mposa aganye bato ebele. Mpo ozali cupide, mais lelo tovivra nani prophète Israël mosusu. Bato babenganga moto, babengo moto na Nzambe, oza ya Nzambe, mais yo moko na kati na oyebi ke Nzambe aza asunanga te. Pourquoi olandi oyo ezali matériel, matériel, financière, mpo babenga yo grand? Mpo lelo grand epai na biso eza motu aza na église ya monene, motu oyo atambola na bajeep, atambolaka monde entier boye boye boye, mais devant Dieu grand eza bongo te. So tobi totala malamu, Jean Baptiste babengai grand. Parmi baprophète nyonso ya Bible, Jean Baptiste atambola, atambwisa ata koka te, amonisa ata aveugle te, asala ata miracle moko te. Donc Jean Baptiste, rôle na jouer kaka eza kopréparer terrain, kobatisa bato baptême ya repentance boye boye. Mais Bible olobi na bana nyonso ya bato babotami na se na moi, motu moko te akokani na Jean Baptiste. Mais baeli bakitisa bamoto, Moïse akabola mer Rouge, asala bamiracle ebele, mais Bible olobi Jean Baptiste aza grand koleka bato wana nyonso. Ah oui, hein. Donc la grandeur par rapport ya Nzambe na grandeur par rapport ya biso bato eza différent. Sikoyo lelo bato bakanisi soki oza na église moko ya 15 000, 20 000, 30 000 personnes nde oza grand. Oza grand parmi ya par rapport ya bato, mais par rapport ya Nzambe, Nzambe aza na témoignage ya bato oyo baza bagrand par rapport ya ye moko. Donc omoni, parcours oyo biso toleki eza yango. Biso mpe tozalaka mpe bapayen, bato mpe ya mabe. Nayebi ke ndenge Nzambe alandaka biso, lelo tokóma oyo tozali. Même Dieu, jusqu'à présent, moto mobo mpe aza mpe momeli masanga, momeli badiamba, vie ya mabe. Même Nzambe aza mpe na posa même bandumba babongola motema. Ah oui, hein. Parce que il y a des ndumba oyo aosala bamabe, mais Nzambe, pourquoi Nzambe aoprotege azwa accident te? C'est que Nzambe aza na mission, un jour moto apasala ni abongola motema. Eza moto mosusu aza kuluna, baokanga bakuluna, mais Nzambe aoprotege. Nzambe aoprotege kuluna wana te mpo Po ye aleki bato aprotéger nyonso ye te. Te, Nzambe aoprotege mpo Nzambe ayebi un jour kuluna mc mpo aza prophète, aza pasteur, Azala aza témoignage diacre, mpona aza bakuluna ebele témoignage babika. mpona bato ebele. Donc mission ya Nzambe ezali bato mpe ya mabe basala nini? Babongola motema, bayepa na ye. Po soki bato mabe aboyi bango, aopesa Satana avantage mpo Satana asala nini? Aganye baâme ebele. O Nzambe, mission ne mpe ezali il faut asala nini? Aganye baâme. Bato mabe basala nini? Baya vers ye. Biso mpe tozala mpe bapayen, bato ya mabe, mais lelo par la grâce de Dieu, lelo tokomi bango. Mabe yango ya yo, olinga olobela yango te, eh. Kozala mabe na sens nini? On ne connaissait pas Dieu. Ah, papa Israël. On ne connaissait pas Dieu na sens nini? Ozobomba. Te, nakona kobomba eloko moko te. Nakoki jamais naleka wa. Basi ya bato te. Basi ya bato eza na passé, eza ngo ya lelo te. Basi ya bato, femme mariée jusqu'à présent. Te, femme mariée te, mais ntango mosusu moni papa Brad, nakobeta lisolo na baannée 97, 98. Nazala mwa nga bomoni motema mwa moke, atali ndefu te. J'ai passé de temps na mosala Nzambe. Amen. Ma ndefu oyo obima nga na mosala Nzambe, bongo motema mwana moke. Donc Nzambe atikela nga vraiment temps te. So Nzambe atikela nga temps, napasaka mingi na loyenge e mosusu mpe nakoki mpe kosala bamakambo mosusu, surtout na baage ndeti ya libertinage wana, nakosala mpe bamabe. Donc Nzambe abenga nga na baage ya ba 13 ans, 14 ans, nabandi da koservi Nzambe ti lelo. Eza bato bayebi, bayebi makambo na oloba eza vrai. Sikoyo na baage ya mwa moke, bo mabe yango osala. Voilà, merci beaucoup. Alors wana ezalaki parcours, mais ntango baordonné yo, okomi prophète, eza na eloko nini etikala? Ata mosusu miracle moko boye oyo yo ezalaki authentique, yo moko osatandaki te, mpo babi miracle eza eloko oyo même yo moko osatandela yango te, Nzambe agir mwa moko kaka. Bon, ngai ndeti likambo ndeti ya délivrance moko nabi ndeti likambo ndeti ya miracle, oyebi bato mosusu lelo bamonaka miracle eza eloko mo ndeti ya sika. Bon, ngai likambo ndeti ya miracle, ngai Nzambe atambola na nga mingi, particularité na nga mingi eza miracle. Hein? Na côté terrain GD à l'époque là, na kala, na ba année 2001, nazalaka na nini moko, église te, mais intercession seulement oyo tosalaka baprière ka ya butu. Il y a des gens oyo bayebi bamakambo Nzambe abanda kosala. C'est la première fois namona moto aya, moni ndenge ezala na kala, motu nini evimbi ye boye. Au carré evimbisi litama. Evimbisi ye vraiment boye. Topriya mponi na ba 3 heures, na 5 heures moto azonga normal. Siko bamakambo namona na ministère na nga, na parcours na nga, tolinga mingi kolobaloba vraiment te, mais eza na bato batémoignaka. Il y a des gens oyo miracle mo esalami moke, azwi caméra, bofilme moto akwei, bofilme, balakisi na TV. Mais il y a des gens oyo Nzambe aza koutiliser dans le secret, mais eyelekana mpe na média te. Très bien. Donc eza eloko oyo tose glorifiera te. Eza par rapport nde opose nga question, nde nangi na ndeti na répondre. Miracle epa na ngai, na trouve yango normal mpo eza vie. Déjà wa quotidien na yo. Eza vie na ngai ya chaque jour. Donc naza eloko te ke nabetela yango masolo nango, motrouve yango normal, normal. Mais moto oyo ndeti miracle eza nango vie na ye te, moins de miracle, il faut agangaganga mokili ye basali miracle. Mais nga atrouve yango ndeti eza nango normal. Normal, il faut koka tambola normal, il faut aveugle amona normal, il faut moto akufa, il faut asala azwa vie normal, il faut via bato ezala change. Na trouve yango normal mpo eza eloko tobandango bana mike, tokola nango jusqu'à na baage nde toza nango. Normal mpe makiona ekosalama nango. Te, makiona eza biblique te. Bato basala kutu makiola, makiona nalakela bango mabe matin, midi, soir, mpo wana eza eloko bokitisa ndeti grandeur ya Yesu, mpo Yesu ye mo aza miracle. Papa nanga Brad, omoni, natangi na Bible de Genèse à l'Apocalypse, nayo comprendre que miracle ezala nde Yesu. Miracle eza mutu komona Yesu Masiya, parce que mutu aza na Yesu, miracle efo ezala partage na ye. Miracle epona te ke mutu wana mpo aza pasteur, prophète, évangéliste, docteur, ou apôtre te. Miracle eza mutu oyo aza na Yesu. Mutu wana akoki mpe kozala ne mpe pasteur te, aza kaka mundimi, aza ne kaka mundimi, aza ne kaka mwana Nzambe. Mais Bible olobi: "Voici les miracles qui accompagneront tous ceux qui auront cru." Donc ezaka mpona catégorie ya bato moko boye te, mais eza mpona bato nyonso akondima, miracle eza mpona ye. Voilà, très bien, merci beaucoup. Miracle eza mpona, eza te mpo motu wana aza prophète oyo te, mpo motu wana aza pasteur te. Motu oka andimi, miracle eza mpona ye. Okoza mwana Nzambe, mais Nzambe aza koutiliser yo na miracle, parce que biso avant tokoma baprophète, on était des frères, mais il y avait des koka oyo baotambola, mais baobengi frère papi. Kozala frère papi déjà, bamiracle. Nzambe abandi adaka koutiliser biso. Koka tambola. Bah, il y a beaucoup de miracles. Kutu, à l'époque là, quand on était des frères, on travaillait très dur, collègue, même dans l'élo. Tant vous avez frère. Toi, on travaille très dur, collègue, même dans l'élo. Le lot, même si occupation est comme belé, bo mettre au travail. Mes frères, ils ont au travail, ils ont fraîche au travail. À l'époque là, tous arabes, on a mis ba charge, tous en lelo. À l'époque, les a raté. Voilà. Voilà, vous avez très dur, collègue, dans l'élo. Donc, miracle, hein, eza vie ya mwana Nzambe nyonso. Ata yo nde oza bosi, ondimi, omoni kaka kodouter te, tia loboko, obondela motu wana, obika. Soki odouter nde omona miracle esalama te. Miracle ezaka ndima, ezala na Yesu, ndima, miracle ezala na. Est ce que eza na eloko moko mpe ekomela oyo boye, osambeli mpe raté? Eloko moko ekomeli nga, nasambeli na raté? Ndeti mama moko azali na problème, oprier liboso, ya mibale, ya misato. Naza kose souvenir, naza kose souvenir te wana. Il faut navanda na réfléchir, naomonaka mingi positivité, naza kose souvenir vraiment. Voilà, merci beaucoup, c'était votre parcours et Antoine Obeta mwa moke. Mais nayebi te, otala mpe TikTok? TikTok, boyebi, totalaka, totalaka moko mpe to moko mpe na kalama ndo travaille mpe na ba live prophétique na TikTok. Ah, na TikTok. Moto bato babengi bosakola mpona bato badirect na TikTok na ndo travaille yango na kala. Mais okoyeba mpe bafille oyo bashasha? Tomona bango kaka na TikTok, mais koyeba, c'est trop dur. Te, bakomona bango. Tomonaka kaka babiloko na bango nde batiaka wana, koyeba, c'est trop dur. Bagaz Mawete, Gaz Mawete. Aza musicien, toyebi. Oyoki makambo eleki na réseaux sociaux? Okobetela biso na lisolo nini eleki? Oyebi partout. Partout, partout oyo eza bafille bakenda soki kobina na babar, kosala babizoba, eza nini? Mobali moko na trois filles. Ah, mobali moko na trois filles, ok. Basala ekobo. Ok. Sikoyo bafille na biso ba TikTok wana na Gaz Mawete eningisi. Nayebi te, est ce que jeunesse ezokufa to bino basala Nzambe bosala eloko te? Mpo na kati ya TikTok wana, bino mpe bosala balai, on dirait mateya na bino ezokomelaka bango te. Bon, problème eza boye, omoni bafille oyo mingi ya TikTok wana, ntango balakisaka identité na bango na TikTok, balakisaki baza na vie moko ya bien, vie moko ya excellence, vie moko béni. Sikoyo ntango tomoni, toyoki makambo oyo ezoloba, eza ke baolakisa biso source ya mbongo na bango. Source ya mbongo na bango, c'est que basalaka na bango vie wana, yango nde permettra bango bazwa mwa bambongo. Oh, papa Brad, tokosana te, okomona moto aza na mbongo, bobenga ye boss, mais so babi bayebisa yo source ya mbongo ya moto wana, osepela na mbongo wana te. Osepela te. Biso mingimingi balakisa biso kaka mbongo, mais source basalaka nini? Babombaka. Siko ntango obeti lisolo ya boye, donc ça montre que source ya bafille wana mingi eza ya bien te. C'est que eza kaka chacha wana otangi nkombo te, eza presque ebele oyo basalaka vie wana, yango nde permettra bango batambola. Na bakende Poto, bakende Dubai, bazonga bo, bazonga bo, bazonga bo. Mpo ezolakisa nini? Mingimingi na ba nini na bango nde bapubliaka na TikTok. Mona, mingi balakisaka banzoto, balakisaka baforme, bazali tala mpo eattire bato mosusu basani mpo banda kobenga bango na babiloko ndeti ya ba partout wana. Omona, donc ce que moi j'ai compris, eza par rapport ya source ya mbongo oyo bango bazwaka, oyo epermettaka bango bavivre, eza babiloko ya bapartous wana. Donc ce que moi j'ai compris, babombelaka bato, source na bango eza yango wana, mpo ndenge baoya baosala partout wana, sukasuka bafuta bango, bayokanaka montant ya mbongo eza boye, eza boye, eza boye. Yango epermettre bango bavivre. Donc eza par rapport ya mosala na bango. Sikoyo mosala na bango, biso tokoki koteya etant que moto ayebi ke oyo eza mosala nango, epermettre nga na vivre, ata oteyi, est ce que ekota, ekokota te? Mpo soki aboyi kosala yango, c'est que moyen pas vivre ezala te. Donc eza par rapport baintérêt na ye. Baintérêt na ye. Ata oteyi. Ata oteyi, eza mosala na esalaka, c'est ça. So na suka to azela lifuti nini? Na suka ya nini? Makambo baosala, lifuti nango eza nini? Mais Bible déjà elobi lifuti ya bango, soki base repentir te, lifelo nde ezela bango, baozika na moto. Nanu bakomi na suka te, mais parfois vers la fin Nzambe akosala bango ngulu. Soki base repentir te, la fin eza enfer. Voilà, avant de parler des autels, bah, catastrophe naturelle eleki oyo. Ntango ekangami, gouverneur ye moko akangami ne esu na masuwa yango bayaki yango. Eza nini? Eza kanda. Bamosusu balobi te Nzambe alingi Fatshi te. Bamosusu balobi oyo bamoni bakoloba kanda Nzambe. Nzela kuna bakongo kini tokota esu te, nzela ekabwani, mai ebuki banzela. Eza nini? Bon, ce que moi j'ai compris, ntango nayokaki événement wana esalamaki, makambo mosusu baoloba te, est ce que ebike bato mpe bakufi? Ebele. Bato bakufi. Sikoyo soki tobi tozonga nsima na année 2021, na direction Matadi Kibala, événement mosusu esalaka maka, mbula ebetaka makasi. Oh, câble. Câble ekita na se, bato bakufa ebele. Na 2022 ese répété, suka toujours direction ya Matadi Kibala, bato mpe susu bakufa. Sikoyo tellement 2021, 2022 elanda na deux années, à partir na bato mpe bamonaki yango déjà suspect, nde sikoyo bapemisaki, baye sikoyo kosala sikoyo na ngambu ya Njili na 2025. Omoni, baévénement tout ozosala eza basacrifice. Moi j'ai prié Dieu, Dieu m'a confirmé, eza basacrifice ya monde ya molele, bazosacrifie nde bato, eza basacrifice yango. Omoni, heure nyonso ngai nayebisaka bato, mokili oyo tozali, sala effort ozala na Nzambe ya solo. Soki oza na Nzambe te, luka pa te eloko no moko boye, protection esala nini, ebatela yo. Mpo mokili, soki oza na Nzambe te, oza mpe na protection moko boye te, ate eza ya mabe, bato wana nde bakendaka boye kaka. Dans plus de 40 morts bakei na bango kaka boye. 40 eza moke, bato bakufi. Tozela mai ekita mpo bamisusu yoka. Bato bakufi, bato bakufi, il y a des morts oyo esalami. Sikoyo pourquoi soki tolandeli 2021, 2022 na 2025, etombe kaka bamort kaka ya liwa ya mbula? C'est-à-dire quoi? Eza basacrifice, papa, eza basacrifice, eza basacrifice. Mokili oyo tozali, motu mosusu soki aza na mposa akembisa mpe mwa makambo na ye, aluki bafaible. Aluki bafaible mpo ye akoma fort, po ntango bambeka wana ezokende, ye mpa osala, avanda na ebonga na ye. Eza basacrifice. Moi j'ai prié Dieu, Dieu m'a confirmé, eza basacrifice. Makambo mosusu tokoloba te, baya kokanga nga, mais nabika na mokuse, eza nini? Basacrifice. Mais tokokima ngo ndenge? Kaka kokima yango eza batela Yesu kati na yo ti. So oza na Nzambe, Nzambe aprotege yo. Eza basacrifice. Na 2021 ngai nalobaka te, 2022 ntango esalemi, naleka na écran, naloba nabi makambo oyo esalemi eza basacrifice. Naleka na chaîne moko, naloba yango, eza basacrifice. 2025 ezongi susu, c'est pour cela toleki toloba ke eza basacrifice. Sikoyo bachange côté, bakimi direction Matadi Kibala, baye sikoyo elo. Mais quand même nzela mpe kaka côté kuna ebukani. Kuna ebukani, ya basacrifice. Ya basacrifice. Parlons un peu des autels. Comment arriver à ko bâtir un autel avant ko détruire? Les autres kilo moi ah batana biso be bokende omoni lelo tozwi mwa ntango osola mo ebele. Alors tokoloba ngo na mwa briefing kaka ya moi briefing mokuse. Kaka, moi 5 minutes oyo etikali yango et puis moi dernier message. En tout cas, nayebi mpena botiele caméra mpo atalisa biso sur les autels. Bato oyo baza na baproblème ya kobota, bato oyo baza na baproblème ebele, comment ils font so babatisa déjà autel moko maléfique ya Satana? Nayenga baautel ya Nzambe nano te, parce que baautel ya Nzambe tokoya nango, mais baautel ya mabe nde oyo babatisaka ye na biso nano, ndenge bango babatisaka, et puis tokosala ndeni mpona kodétruire yango? Bon, papa Brad, réponse na nga na opesa eza nini? Omoni, rôle ya autel de Baal, rôle nango eza nini? Autel ya Baal, rôle nango ezali, ntango autel ya Baal eza placé na mboka, eza placé na commune, eza placé na environnement, po même na baquartier oyo tovanda, ya des autels. Omona avenue moko boye ou lupango moko boye eza na autel nango. Ngai namona mutu akenda kokota na commune moko boye. Ntango akoti na commune wana, or na commune wana eza ke soki moto okoti place wana, il faut kufela mobali, okufela na bana. Sikoyo mama na, ntango akota na milieu wana, na butu alali, bazoyebisa eke ndenge oye awa, il faut pesa offrande. Alamuki na ntongo, azwango kaka neti à la légère. Après quelque temps, ayokufela bana mibale. Après quelque temps, ayokufela mobali. Sikoyo na nsima nde ntango ayokufela mobali, aye kovanda, babi: "Ah, nalotaka ndoto moko boye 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 boye." Nde ayaka koluka biso basala Nzambe, toye kobondela mpo na ye, papa papa, na ndenge ayaka kolonga milieu wana. Autel, rôle nango eza nini? Eza lieu oyo ya rencontre. Autel ya Nzambe eza lieu oyo ya rencontre oyo Nzambe akutana na bato. Autel ya Satana eza lieu oyo ya rencontre oyo mpe bato ya misala mabe baosani, ezopermettre bango basala nini? Batravailler, batravaille mpo basala mosala na bango bien. Esenga il faut autel ezala. C'est pour cela tokoremarquer le prophète de Baal na 1 Roi 18 verset 25. Avant bainvoke moto ekita, eloko ya liboso batongaki nanu autel. Autel ya Baal, batongi autel. Après, ntango batongi autel, baye opesa kotia bambeka ya bataureau, ya mai boye bo. Mais l'autel d'abord ezalaki construit, parce que autel nde ekopermettre mpo bainvoke malamu Nzambe na bango. Eza lieu na bango. Eza lieu oyo ya rencontre, hein, ya makambo mabe mpo esala nini? Esalama. Maintenant, comment arriver à détruire yango? Ndeti na quartier moko okoti to na famille moko boye oyo bato babalaka te, oyo okota na famille wana, obala, il faut détruire. Il faut détruire. Osala ndenge nini? Sikoyo oko nalingi na cité place Ah, wana. voilà. Sikoyo okoremarquer eloko moko: milieu wana okei, eza na vie moko boye, hein, oyo edominaka place wana. Eza bamilieu mosusu, oki okota yango, place wana okutaka bacélibataire na bacélibataire. Mama moko boye akenda ko bazalaka boye na Lemba, balongwe Lemba, bake kovanda na Kimbanseke. Eza lupango na bango basombaka. Batongi, babia vie ya kofutela oyo eza mwa mpasi, toki ovanda esika na biso. Or milieu bakende ovanda wana, ezaka basi bakufa, mibali bakufa kufa, batikalaka basi basi kuna. Ezaka système ka bamama veuve, oya mama veuve kuna, mama veuve yo, bamama veuve ka. Sikoyo ya ye na mobali, mobali mpe awumela te, akufa. Donc akokani sikoyo na bango. Omoni environnement wana esenga te mutu ozala vraiment na mobali de environnement mosusu. Otala bo ndeti mingi na Poto, na remarque eloko wana ya beaucoup mibali ebele aza na mbongo, mais azaka célibataire. Beaucoup de divorcés. Basi ebele azaka célibataire, badivorce par-ci par-là. Eza baautel oyo etelemi na vie na bango. Mosusu bazalaka bien na mobali awa, mais ntango kaka bake Poto, bake okabwana. Makambo échange. Makambo échange. Eza autel. Donc na Poto, autel nango eza nano te piaka, mais autel nango eza l'esprit ya célibat. Donc stabilité ya libala. Ya libala yango. Soki okei na Poto na mobali na, il faut bozwa temps ya prière. Molimo wana esala nini? Elongwa. Eza na pouvoir te sur bino. Combien de femmes oyo bazalaka na mibali na bango bien, bakenda Poto, lo bakabwana? Ebele. Omona ke chaque milieu eza na esprit moko, autel moko esani edomine. Donc batika bango bazala bien na Poto. Eza susu na autel moko okoremarquer mingi, bana bizengi. Oh. Moto aza na mbongo boye, motalaka na bana nye nyonso, mwa kizengi moko azangaka te. Eza hotel. Mais batika bango bavivre bien, mbongo, makambo tutu bien, mais osentir coin moko boye bazali baocoince. Ndenge opose question, comment il faut kodétruire Eli avant tonga l'hôtel de l'Éternel, bonga na détruire ni hôtel de Baal. Nzambe apesi biso pouvoir na Luc 10 19. Alobi nini? Voici, je vous ai donné l'autorité de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute puissance de l'ennemi. Donc na pouvoir oyo Nzambe atie pa mutu. Mutu aza na facilité osala ya kodétruire nini? L'hôtel de Baal. Ntango odétruire l'hôtel de Baal, nde na moment wana oza na facilité osala nini? Ya kotongela Nzambe oza nini? Hôtel. Prochainement tokocontinue sikoyo mpona kotonga sikoyo. Ouais, mpona kotonga. Place nde oyo ofandisa biso sikoyo mpo ani bato bazwa kimia. Voilà. Mabala ekufa te. Ah. Esengo ezala neti makambo bakisengo lobi wana eza mpe trop. Trop. En tout cas, pesa no numéro, dernier message na nyonso bazwi bako Orlando oyo baza na baka oyo baluka ndenge bakocontacte. Bon, Bible lobi na 2 Chroniques 20 20, confiez-vous à l'Éternel Dieu, vous serez affermis, à ce serviteur vous réussirez. Il y a d'autres combats, yo moko otali okoka te, contacter mosala Nzambe. Mosala Nzambe abengama, oyo vraiment Nzambe atie eloko na ye kati na ye, oyo Nzambe apakola ye mafuta. Moto wana aza na facilité ya koaider yo afin ke olonga oyo ezali bakomba wana. S'il y a de faux, il y a toujours les vrais bazangaka te. Na domaine nyonso, ba vrai bazalaka, ba faux pe bazalaka. Même na domaine ya mbongo, okuta vrai euro ezali, faux euro pe ezali, vrai dollar ezali, faux dollar pe ezali. Même na domaine ya bonzambe, il y a aussi de faux dieux. Même na makambo ya Nzambe, na ba soki tobi totala na ba na domaine ya bonzambe, il y a des faux dieux. Okekeke pa babi ke William Mario Branham aza Nzambe, c'est un faux dieu. Okeke pa quelque part misusu balobi o Kimbangu aza Nzambe, Kimbangu aza Nzambe te. Kimbangu ye moko azalaka chrétien, andimelaka Christ comme Seigneur et Sauveur, mais bato batia sikoyo na rang ya ba faux dieux. Dans tous les domaines, il y a toujours des vrais, il y a toujours des faux. Yango nazoyebisa mutu moko, yo oza na ba problème, oza na ba situation difficile, parfois obengaka basala Nzambe mosusu ba rendre mauvais service, mais kana nous tour okobenga biso, Nzambe alola ako se glorifier. Pour tout de contact, notre numéro ezali plus 243 97 15 15 722. Soki obengi ozwanga moko le prophète Papi Israël, tokooriente na prophétie mpe tokolandelo dans la prière afin que otémoigner oyo ezali loboko na Nzambe. Que Dieu vous bénisse. Prochainement tokozonga po toparler comment tokoki kobâtir oyo ezali l'autel de l'Éternel. Nzambe alola apambola biso. Merci beaucoup. Numéro yango wana eza affiché, bomoni eza plus 243 97 15 15 722. 725 722. 22. Yango wana ya c baaffiche yango na bas ya écran. Donc bozwa vraiment temps ya kobenga. Avant mpe obenga, sambela, otala soki pena okoki kobenga nanu. Et prophète Papi Israël Azana. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Merci Ngaza. En tout cas, émission qui toko tout ça la prochainement tu vas faire na kobâtir. Amen. Voilà, portez-vous bien. Au revoir.